Ndeko Cynthia Wadol na niveau ya media ndenge lelo aza na poto aza na France na ndenge tomonelaka Cynthia Wadol carrière nini akoki kosala ndenge bozomona ye na capacite na ye na ndenge bolandelaka ye na ba media bozomona eloko nini oyo Cynthia Wadol akoki kosala na vie na ye? Ndenge tozomona Carine Mokonzi abandi carrière musicale azali pe kosala ba gag donc comedie pe azali kosala toujours ki chroniqueuse ba tele realite. Totali Pamela Shekola amemi ki journalisme professionnel na ndenge ya serieux azali kosala dejà yango. Totali Jael Show aza na monde ya cinema pe akotaki na monde ya musique nayebi te soki akozala na monde ya musique to akozala kaka na monde ya cinema. Sikoyo Cynthia Wadol bino ba ndeko bozomone na nini? Po nga papa robot na observaki ye na moni oyo ye akoki kozala. Mbote ba papa ba mama ba ndeko. Mbote ba rando na ba randonnette. Mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeunes garçons na ba jeunes filles. Mbote bana mike na ba bebe. Mbote ba Saint Anuarite, Saint Therèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko Cynthia Wadol ngai ndenge nazomonele na monde ya media na monde ndenge abima dejà akoma vedette akoma star alors na monde oyoyo ya showbiz ya ba acteur ya ba star ba vedette mpo na nga na poto awa namoni Cynthia Wadol eloko akokosala akokokota cours ya theatre oyoyo professionnel tomonaka na poto mpo Cynthia Wadol nazoloba na ndenge ya monde ya ba television ya monde ya komonana ba star moto asala kombo nazoloba na bongo mpo na ndenge ya vie privee na ndenge ya se sans television wana nakoloba ni akokosala carrière ya droit mpo azala avocat ou bien akokozala professeur babiloko ya bongo. Mais sikoyo nazoloba na monde ya ba image mpo toyebi bango na ndenge ya image na ndenge ya internet baza ba star ya media na prononce kombo yango bien. Alors na niveau ya media na niveau visuel Cynthia Wadol pa na nga nazomona akoki kokota na monde ya theatre po azala comedien te soki akobima comedien problème eza te mais po abima actrice donc ndenge Jael Show azali donc actrice ya cinema oui parce que Cynthia Wadol azali na capacite ya kozala actrice ya cinema. Cynthia Wadol aza mwana mwasi moko aza different par rapport ya bato ebele ya equipe nationale. Nakanisa bino bolobaka bien, Cynthia Wadol alobaka te. Mais soki totali ba video oyo natiaki bokomona Cynthia Wadol alobaka. Mais tomonaka alobaka te. Opinion ya bato ebele bakoloba bongo. Bakoloba ata omonaki bazoloba na ba leketchou bazopupula mais Cynthia Wadol alobaka te. Non, Cynthia Wadol alobaka. Mais Cynthia Wadol azali mwana mwasi moko aza na grande maîtrise. Eza très important na vie ya moto. Cynthia Wadol aza na capacité moko oyo eleki bato ebele ya equipe nationale. Aza na maîtrise ya soi. Tosala boye, omoni Jelly Show aza actrice ya film, azosala film. Bomonaka Jael alobaka ke na ye koloba na bino mais nakoloba te mpo bapekisaki nga nalobaka te. Bokomona kaka film ntango ekobima. Mais soki bolandi bien, banda Jael Show abanda koloba, chaque fois soki alobi bongo na meme video alobaka kaka makambo yango nyonso wana, aza na manque ya maitrise. Mais Cynthia Wadol soki azalaki na place ya Jael Show, bozala sur Cynthia Wadol soki aye alobi ke nazo tourner film, bozala sur soki alobi akoloba te, akoloba te. Meme detail ako expliquer te mpo aza moto ya maitrise. Bolanda bien, ngai nasalelaka bango nyonso bemission oyo ya mabe bien sûr. Jael Show apesa nga reponse, asalela nga emission. Cynthia Wadol apesa nga reponse, asalela nga emission. Mais soki bolandi bemission oyo Jael apesaki nga reponse, bolandi oyo Cynthia Wadol apesaki nga reponse, bokomona Cynthia Wadol ntango azopesa nga reponse aza mutu moko azokipe bemotion te, azoloba mais bemotion etungisa ye te, azoko se controler. Donc aza mwana mwasi moko atonda maitrise, azoloba na papa robot. Mais soki botali elongi na ye, botali elobeli na poster avandi na bageste, bozomona mwana mwasi oyo likambo ya danze ekokoya to ya ndenge nini, mais bemotion ayebi ojere yango kitoko. Donc aza na maitrise ya soi. Soki olandi oyo ya Jael Show ntango azoloba na nga, bozomona abungi, emotion eye, donc Jael aperdaka contrôle. Meme bino moko soki bolandi bemission oyo Jael asalaka, okomona alobi ke bapekisi nga rando, basignale nga biloko boye, na tiki wana. Meme na meme emission bokomona Jael Show a perdre, donc emotion ememi ye, ozomona. Mais sikoyo Cynthia Wadol aza moto ya bawana te, aye bo contrôler emotion, eza très important mpo azala avocat, azala professeur, azala acteur ya cinéma, ozomona, meilleure actrice ya cinéma. Alors soki tolandi biloko mosusu ya Cynthia Wadol, elobeli na ye, ou bien tolandi baka mosusu ndenge eyaka, meme bino bomonaka ka oyo ebimaki wana esala polemique, nakanisa bomona Cynthia Wadol alobelango mpe kaka ndenge moko, aloba mingi te. Ntango aloba azala toujours na contrôle na maîtrise. Bato ebele bakokanisaki no Cynthia Wadol akipaki na yango te, asalaki yango kaka mpo Pamela alobi mpo boye, me akipe te. Mais non, Cynthia Wadol ayebi kokontrole emotion, ayebi bageste ya koloba nyonso. Na banda kosala baemission mpo na ye, nyonso bato balobaka ayebi yango. En plus atikala kopia susu réponse te, mais atalaka. Mais soki bolandi vie na ye na Grèce, ase contrôler makambo ebele ye moko. Yango wana aza na capacité ya kosala likambo. Mais sikoyo ndeko na biso Jael aza pe actrice, d'accord. Ye soki neti nga nalobi par exemple, nasali émission, nalobi Jael Show ndenge aza wana aza na eloko te, bato bazosalela ye Joe Lukoki, bato bazosalela ye Prince Lukoki. Jael Show bozala sur 2 jours 3 jours, ntango akoya kosala émission akoloba kaka makambo ngai nalobi, akoloba nazosala ngai fo nazwaka mayele mpe ya bandeko na ngai aza wana mpo asala mpo asala. Donc Jael Show aza na contrôle te, or ke na bisika wana moto aza actrice, moto aza fort, fo aya neti ba Cynthia Wadol, mpo Cynthia Wadol na ka wana akoya koloba makambo wana te. Cynthia Wadol akoya koloba likambo mosusu, ou bien akokoya koignore yango, aye na elamba moko boye, atali elamba oyo hehe oyo soki nakoti nango na voiture nakanisa filme ekokende kitoko, akoki koignore makambo oyo ngai nalobaki. Meme eza bongo, me akoignore yango, akotya makambo mosusu oyo ekoti na humour na réponse, mpo Cynthia Wadol aza bongo, ou bien akipe te. Yango Cynthia Wadol carrière abongi nango, yango wana cinéma. Cynthia Wadol oza na France. Na France eza nango mabe te kokota cours ya théâtre. Okoki kokota no pendant 6 mois, pendant une année, pendant 3 ans. Bakoboya na bango yo te, ofuti mbongo no. Mais eloko moko ezalaka moins cher. Parce que bato oyo basalaka théâtre, en tout cas bakotisaka mbongo ebele. Donc nalingi koloba no boye, Cynthia Wadol, soki okoti na cours ya théâtre, okomi oyekola théâtre, oza no étudiant, mais sikoyo na kati ya cours ya théâtre, mokolo mosusu bakoki koinvite bino boparticipe na théâtre ya mutu moko ayebana. Donc elakisi oza kaka na classe mais bafuti yo mbongo moko bien sans que oyebana. Yango ekole yango ezalaka moins cher, ozo comprendre? Cher ya makasi makasi te, okoka no kofuta wana na signale yo kaka ezalaka talo, mais okoki no kosala yango. Bato bazali bakende esalaka yango, eza na bafille ya basenegalais, bafille ya bekolo ebele na bacongolaise bazali, baacteur ya bacongolais, ya bazaïrois bazali, basala bacours wana ya théâtre, baza na cinéma français, bomonaka bango mpe na baimage. Alors Cynthia Wadol, okoki kotanga yango meme oza na mokanda te, kaka na reception oyo oza nango na kati ya France okoki no kokomisa. Soki olingi, ngai nayebi so eloko okokosala na monde ya cine. Soki olingi sikoyo na monde ya se, okoki kozala avocat, mpo oza motu moko oza na capacité ozala avocat moko meilleur avocat, oza mpe na capacité ozala professeur. Soki olingi obanda otangisa, okotangisa kitoko. Wana ezali moko ya makambo oyo naye kolobela yo. Oyo papa robot alinga kaka rando, bien sûr nalinga yango rando, nalinga yango te mpo na nini? Ndenge mpe oza wana, soki mpe omoni moto akopupula, en tout cas kohésite te, mais pupula kaka na modèle opupulaka nyonso wana, eza kaka avec contrôle, mpo yo oza na maîtrise ya soi, oza na contrôle, eza très important, eza équilibre ya vie. Cynthia Wadol, oyo papa robot aya kopesaka baide te. Cynthia Wadol na biso équipe nationale elengi, eh? Kolo mokili yango, en tout cas eza mpenza elengi. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na babone bafan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Komba Congolais TV vraiment, ngambo naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger, donc tobakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama, eh nzambe na ngai, babosi bazali, eh babosi bazali, eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama wana, nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na babone bafan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Komba Congolais TV vraiment, ngambo naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger, donc tobakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama, eh nzambe na ngai, babosi bazali, eh babosi bazali, eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama wana, nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss.